Hello la famille, j'espère que vous allez bien. Lelo, na olaksandeni balamba ma dessous, na quelques personnes moko basenga kinga na laksa bango ndengeni okolamba ma dessous ya mutu pasité dans ma dessous formule moko facile. Voilà. Ma dessous na ngana no yango yo. Nga basona la ma dessous. Na somba ma dessous na oyo boye. Hein? La somba ango na Tesco on a bato bazan na England yeah? Bato bazan na Londres madesu na Tesco yango yo eza 50 grammes donc na tie na lamba ango ba chasse mibale voilà bon mona ba chasse mibale ou eza eka lokola exemple voilà madesu na nga yango bon mona na tie deja na nzungu na sokoli yango bien bien fo sokola madesu abim sa pe mwanda mwa salite na ye. Madesu nanga yango bomona na sokoli ye bien na tie ye na moto. Madesu nanga ezala ma formule moko simple po na sutu ba debitan bato ba oye kolamba. Na madesu nanga na otia makayabu. Bomona na za makayabu nanga wana de mokso nanga ya makayabu yango na otia na madesu. So ipo moni ke otia mbisa okaoka kaka yo. So po lingo tia makoso kaka yo. Otia mabumu kaka yo. Me, ngayi na otia makayabu pona recette moko facile, formule moko facile pona batu oyo ba sengenga ndeni balamba madesu. Voilà, na sokoli madesu nanga, na poni na madesu nanga, na sokoli yango pe na tie na nzungu boye, na otia feuille dorée na ngayi. Fey nangai yango yo na tie na uzwa mungwa otano mezi mo ya mungwa muke muni natika mungwa mukie na tie na madesu nangai ngai madesu nanga na prefera mingi kolamba madesu ba legume na mafuta mbila nanga oyo bato baza na Londres na somba ango na Tesco, Saint-Sibiri, Morrison, Asda. Mafuta o eza ndeti pel zet, eh? Bata, bazaywa ya kala. Bayebi mafuta pel zet. Voilà. En plus, oyo eza bien pour la santé. Eza ka te po eza ikangamarate, mais eza bien pour la santé. Bo mona, ba konteni na ngondenge zali. Voilà. Na ozo madesu na nga. Na tie mafuta na nga ya mbila. Bomo na wana wata mafuta mbila. Na wata pe belete na tie ka andamu. E wezali tomate. Ye, tomate pire. Na wazoka tomate pire mukie. Mukie kaka. Na tie. Na kangi madesu nanga etoka. Otika madesu nanga etoka ti ekelemba. So elembite na bakisi mai. Madesu na biso tuli yango na. Kwa penga uni. Bumonika. Ekile ya kumbago. Kwa yango soso ya soso makolo. Voilà. Na on sezone yango. Oza vegeta. Na otaka mibale. Normalement katika ka soso na nga e asezone na butu. Me lokwa na sombe onka lelo. Don na otoksa onka mke. Oza kaprika. Po e salamwa rouge. E change makolo na biso couleur. Atia ndambu. Na otia muscad. Mukiepe. Voilà. Oweza pika asezonima. Pona soso.
na tia ndambu pe aux poivrons black noir black pepper na tsepe ndambu après na gotia ginger na garlic na biso aina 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 tangawisi aina tangawisi ati lutu moko après na ova celery obo moni bo celery na buki katikati na ti katikati oza ba ninyo green pepper na biso na tiango mibale oyo ezali moutad moutad na zupe lutu ndambo kaka na tie après on a vu feuille la tire si maintenant on balou la roue on a moto ya doux moto ya doux parce que la saison en côté pendant la nuit donc il faut la saison matin et on a auto qui sont comme oh, bah saisonnement est quota et assaisonné bien, bien pourtant on tombe et nous tolia aux oyoka eleng quand on est là. Mais ce qui est normalement assaisonné on a beaucoup pour être quota vraiment bien tu n'as pas quoi. Et donc on a ça là qui est en bon côté donc on a bon on a donc on a moto les oies pas moins moto ok après on a ça on a oven et bandako. Voilà, donc ça m'a foutu à terre parce que tu sais que tu as déjà que tu as ma foutu à l'angle. Voilà, on met comme moi, mon voisin, comme moi. Tsaka mungwa muke bomoni muke ka voilà na kota eskoyo na moto voilà soso na wana waza na posa te e bando toka toka donc va pe aka boye let's boye e kokina kolinga te toka ne madeso e tokela te wana obebisa. Donc on va faire caca. So monika ibaliko toka makasi leti boye na zina kanyango. Pona na posa ka bengra dia na nga ekota na kati. Na tika un boye mwa moto wana. Pona 5 à 10 minutes moto wana so ekoti vana kati miku a misuni. Après na tiango e bando tumba mana ngo. Donc la sali boye pona assaisonna ki ango te. Avant donc si on a pressé la bloque juste juste de au salé si on a un bloc à programme ou assaisonnant on a beaucoup on a tant autant au lamba donc direct direct si on a déjà après ah ouais ma dessous à zoto kaka kana l'invité au monde a changé couleur hein. Ma dessus a changé couleur pour tout ça qui est des tomates à pirer. Voilà. Alors, sauf qu'on a vu ce sucre. Et comme il prend un peu trop dans la four, alors, tango. Voilà.
famille m'a dit sur le sol. Et zo toka to teka tomate, mungwa, feuille na mafuta mbila. Voilà, le lo na sala na nga matungula rouge pe na sala ba recherche na nga eza bien pour la santé. Voilà, ti matungula rouge. Voilà. Awa na na ai na nga, on te dit na poche la terre. La vis qu'on a que ça la sauce n'anga on va dire ce sauce n'anga t'es mais ils ont la force à vous mettre à rouge donc faut ça les la oyo la oyo il y a tube hein il y a tube la hauteur des manzanza. La famille a une salle à la sauce, n'a rien en fait la matou, le raya rouge, bon, la tati awa, la tépé awa, matou la rouge, na tomate, na ndembi, matou la rouge. Voilà, la tépé matou la rouge, tomate, ndembi, et on a une salle à la sauce, n'a rien. Dès la FCE binongaï, ma dessou n'a rien à toujours colombe la on a mon foot à yambila. Na yuko angu elengi makasi. Voilà. Mwona tse. Na matungulu na mwale. Tika tomate na yo kona 30 minutes. Tala vema air 30 minutes tomate na oso ebeli. Atoka ton o sansana ma desu. Donc au plus et moins 20 minutes o kiti biloko na. Mais tomate soke ebeli te mama et pe so sou musala ya ya na ngai. Hein? Mouto asenga une vidéo tika tomate. Donc 25 minutes. Donc, on a 20 à 25 minutes. 20 à 25 minutes. T'as l'air vraiment air. Tomate vraiment est belle. Son tomate est belle. Ma dessous, nous avons est belle bien. En tout cas, tant au sang sang et où me la tête. On va soit 20 minutes de soussou. Pour que l'on a une union sur est belle. Mais tomate, c'est quand on 20 à 25 minutes. Son monde va m'aider. Et ça 30 minutes maximum et ça là ou bien voilà la tienne mélange dans un petit carreau et tout on a fini carreau pour être au canon ok voilà la famille à la sauce n'a vu ce pour moi il est kiti maï maï venu kiti voyons ma kayabu n'a vu ce on a bien entendu ma kayabu n'a kati ma kayabu n'a qui peut manger mon corps. Attends, on a pas de sauce. Pour sauce, vraiment dingue kiti. Sauce n'a biso ça qui n'a mai, pour mon de mai vraiment et kaou qui dans mai faut kaou kabou ya ou la sauce sauce na yo et belle. Rapport à mai dingue ça qui bosso. Sauce na biso ebeli na pe madesu na biso momoni madesu na biso yango yo ebeli madesu na biso ebeli yango yo madesu na biso ebeli momoni couleur madesu na biso eza ma jaune pona nini pototo kisaki yango na tomate
voilà. Na ozo sauce na nga oyo moto na ngona kangi, bomoni na tima kabu na ngona kate. Ati da makabu na ngona tipina kit manji. Okotano pe awa, okotano pe awa, donc il y a problème té, mais nga akotora mingi na boki ona awa. Ikota sumo sauce oyo. En attendant, on fait ma manœuvre, il y a quoi dans ma sauce. Voilà, sauce n'a pas de soya, de côté en soya, on a ma dessous la bisou. So yang undi bawah mana? So, yang undi la sandi si bawah undi la baki, yang undi kami tapo na 20 minit. Si kau yo, kau madu so na biso ezi kate. De tu te de la sauce bawah, fona diminue skor moto. Fona diminue moto. Kau sauce na biso, madu so na biso ezi kate. So tika moto ngino bando toksila madeso omona madeso ozika do madeso na biso ya omona biso na suka do madeso tukanoka 20 minutes po sauce na madeso esangana na bato basengenga video ya madeso moko simple me kitoko. Donc, ma dessous, ça en est déjà compliqué tout. Ça en est compliqué, ça en est simple. Ça en est déjà simple. Donc, on s'amuse ici qu'on est là, nous, on t'a maïté. Donc, on a mélangé ma dessous, na yo, na sauce. Nous avons un salade. On mélange la dessous dans la sauce. Et après, nous avons un la tomate. Nous avons un peu de mélange en haut. La tomate est ticale, ticale. Allez. Donc, la dessous dans la sauce. Quand on est au moins 10 minutes, on est au temps d'un mot, on est qui moua et après 10 minutes, il y a souka, on a des souvenirs. Donc, on a des blots, on a des macaillables. On a des souvenirs, on a tapé bambanga, on a tapé manga, on a tapé makoso, on a tapé. Nzombo, okotape, ngolo, ngolo ya kauke, ngolo ya mbisa mai, mbisa okauka plito, okotape mabumu, wala, babino ototaka nakata madesu, ya ngome, nga vade preference, ki mabumu te, antuka na homo prefere makayabu. Makayabu na oye biso gumu ko. O lingate o kuma fana. O kuma fana. Na madesu bata makaya. Voilà. Na madesu po moto nanga. Na dimine moto nanga po madesu nanga ebela. Na dimine vuma moto nanga na te moto na se. Na tika makaya madesu nanga pluto ebela. Madesu na biso ebeli bomoni mama fute mati likolo eh madesu ebeli yo kaboto madesu mabeli ebeli mabeli te voilà madesu na biso ebeli bon appétit bon appétit.
chicken na biso yango soso na biso to lia una soso de bomo na wana madisu na soso et puis awa bomoni loso na biso pe ebele loso na biso pe ebele soto d'une tolia bon appétit hein? Bon appétit la famille. Donc recette na bande ko na basenga nga recette facile ya madesu ya ngoyo na loso loso e bonga e bela moko moko nde bomona loso na e bela moko moko loso na e bela moko moko na li bino mingi mutu nyoso za na posa na la tsae postu po na bato bazo ye ko la kolamba recette moko za la compliquée formule moko plutôt za la compliquée pour na ye alamba donc na za wana komela nga na message nde bandeko o ba komela ngai na ko disposer tana nga pona la na la sabino voilà nga na telia ma desu na biso yango yo et soso na biso yango wana bomoni donc bon appétit bon biso biso ko belia on servi bana on servi bana balia. Your words are a bit bad, Chris. Yeah, the food is ready. You want me to serve you? Yes, please. Mommy, glad to meet you. Okay, I'm coming. Do you want more or? Yeah, I want some, but not more. I'll put this one first. If you want more, then you come back here. Yeah? I want some, Mommy, I want some. Chicken, yeah? Yes. Bon appétit, hein? Victoria, you're next, yeah? Yeah. My next customer. I don't want more. Tell me when to stop. That's it, yeah? I don't like less. I like more. I don't want chicken. You don't want chicken? No. Okay. Mon, I need chicken. Cool Destiny, cool Johnny Fan, cool everybody to come. Spoon. Yeah. Thank you. You're welcome, Mama. That's for myself. Cool Johnny Fan, please. Voilà. Biloko ebeli. Bana bazozi la va biloko ebela kaka mbala moko ya. Balia. Bon appétit, hein? Na kikolia bande koma desu ebeli yo kama desu. Nalambi ma desu. Ma desu suka ina. Bon, vous allez bien? Soke lia, bon appétit.